Aza grand chanteur te, aza eloko te Lacoste wana. C'est la Lacoste aza chanteur. Tant otelema liboso wana na kati ya maison mais Lacoste azalaki chanteur. Mais ye moko Sanga fallait ba jeunes nyonso ba oyemba lelo. Ba oyemba style na nga. Oh, comment ça? Je jure. Au généraliser ba jeunes nyonso parce que na, na quelle génération on peut parler de Bana na génération na nga tina ba petit ya lelo. Mm. Ba yembaka ndenge na yembaka. Tant biso toza ba 10 sur 10 ba pile petit vie na ye azalaki wapi? Ba acclama ye nini? Ba afficha ye neti nini? Ntango moto alobi ke non, c'est un grand chanteur, mm. azomona bango te, ça n'engage que ye. Okotika no to odéclare mpe yo osala neti nini? Ye la poste wana. Ah, neti ngai. Okay. Neti ba vieux piano, je na nga JB piano, ya na cachet na ye. Okay. Nga ntango na ye na ye na cachet na nga. Mais ba masta mosusu balandaka ba vieux JB piano. Mais nga na ye na cachet. Oyo même vieux na nga de la forêt ndoloba, ah petit cachet okosimba. Bake bazwa manda chante ba remplacer nga mais bebe kalabi te botika ye. Ana ba timbre moko ekokanga ekanga pe. Bakemela bakisi baomela papa. Pardon? Bakende omela bakisi baomela wana mpona santé. Bana baomela bakisi. Oyo ozosola nanga wana. Odile la coste mela kisi. Yo anti nga nde naza boye nakogarde taille na nga te nakóma lokola elephant bongo. Ya na sens. Adjani na dynastie ya koyemba te parce que babengaki ye depuis kala aya na mbongo na ye ngambo nazalaki nango il n'est pas venu. Naza na kin. Ayi bongo soki na kin. Mais non akisi mpo na dynastie te. Nga na mista na ye ta mpe na kotika kozala camarade na ye ta. Yo na na sele yo. Naza mista na ye te mpe na kotikala kozala camarade na ye te. Depuis tobanda makambo na biso ya ba musique yango. Tozala ensemble te nazala camarade ne kote. Ye moto abenga nga mpo ye aza nani? Ese makambo nga na faire etali ye. Nga na selo toza na problème. Mais ayebi ye place aza ayebi. Yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles yeah, yeah! Restaurant business class VIP yeah, yeah! Oyo ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mokie te lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine. Awa soki okoti biloko tu ya mboka okolia ngo joli kitoko. O makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala okolia ngo joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa. Bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles. Bazali pe na mobange na salle oyo baorganizaka ba activité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée, ba anniversaire, mariage, conférence pe ba activité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51 arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali ba congolais pe ba africain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, merci, bonsoir. Ça dépend de l'heure que vous allez capter notre vidéo. Bienvenue sur notre chaîne Afrique Lengui Télévision. Toujours là présente la votre Gloria Bongonda, autrement appelée la donna de la presse. Gloria Bongonda et la Rabino, toujours derrière l'actualité. Abonnez-vous massivement, j'insiste. Là où on écrit s'abonner sur notre chaîne Afrique Lengui Télévision. Vous recevez la notification, l'actualité, ndenge ezalaka toujours na bokasité ya ye moko archevêque Mike Lokamba qui est mon big boss et pourquoi pas à notre équipe technique derrière moi mon caméraman euh, Richard Tessa. Aujourd'hui, je ne suis pas seule dans cette émission, je suis avec euh, mon invité Odro Solana Yelelo selon l'actualité archi archibishop balobi Adjani Sesele eh, babi grand moyembi monene na ya mboka Congo oyo asalaka mosala na ye bien lelo toza na ye lelo na plateau ya Gloria Bongonda oyo tokobeta mwa masolo ya musique et merci à Eric Lumbi Labiki ya Lyon pourquoi pas inspecteur Miguel Mbongo depuis Angleterre merci à David Olito doux de caractère donc comme d'habitude si mon caméraman déjà il est même langage avec moi à cause de langa invité na nga lelo na kombo ya archibishop Adjedje Adjani ça va bonjour ouais, bonjour ça va Gloria bonne santé tranquille super bien Kimieza toujours naye kosurprendre oyo lelo na répétition na yo boni baactivité ezo se déroule nde nini on est bien on est toujours en forme yo moko moni oyokuta nga plein boulot na nga bon voilà moi voix hein, moi toujours lelo toyebi ka jane ayaki mpo azonga na kati ya wenge musique ya maison mère mais tocomprendre te surprise ya komona orchestre evandi boye bainstrument bamusicien bazo répéte eloko wana esali ndenge nini parce que biso toyebaki ke ajani na ye mpo azonga na kati ya wenge musique ya maison mère mais lelo tomoni osali orchestre na yo idée wana euti wapi mwana ntango azokola mwana bota miti tozalaka baenfant tokoli et puis on a grandi okay. fo toluka soki eloko nini tokosala parce que tozalaki déjà bano ya ndako na trace chemin na nga mais palin otikala palin ajani 5 ans d'absence na congo lelo ye okuti baorchestre ebotami ebele oyo otikaki te komona makambo wana to esalaki yo nde nini eza nango normal eh, mama gloire eza normal ebon ntango bato tobotamaka bana suka mpe bazalaka ti ah, nakodeplace mpe na ye nazongi na palais bo namoni mare abotaki eti mwa mosusu ya sika boye mm. naoyi na ye fo nalinga bango omoi teke yo moko ozwi retard tandis que otikaki mboko okendaki lelo oye na retard omoni babina file baza wana baibrator baza wana lelo bana oyo baobenga okutu tandis que papa leki lelo baza bazwa relève na biso eloko moko gloria mm. retard ezalaka te na ndule baso na tie kutu ndule c'est trop dit même na vie ya pas retard donc eloko nyonso barattrapaka yango mm. moi je sais le pourquoi le mosusu retard wana eza nga te nzambe moto ayebi ndeni makambo yango ekendaka mais ala rattrape toujours toza rattrape ti ajani sesele oyaki ozonga na maison mère ide eloko nini esali ke ochange ya vie ochange makanisi yo nayebisaki ngai nakozonga na maison mère parce que yo moko olobaki tozongi na ozonga na ndako na owenge mosika maison mère nazalaka mwana ya palin wana sur les musiciens de Werrason de la forêt mm. mais je suis pas de les na kati ya maison mère mm. aza mwana ya wera mm. ya yambo ye yo mm. bishop ye métamorphose la prophète de la musique congolaise mm. je suis là maman donc palais eza ya biso mm. maison mère c'est libota na nga mais nga naza musicien ya le roi de la forêt ya le roi de la forêt voilà. lelo recruter bamusicien baprojet bakoko ya wera oui baprogramme eza ndenge nini tandis que boza na préparation bovandisa orchestre baconcert album po baza mpe bana bato quand même loka na biso eloko moko hmm. kovandisa structure boye ya facilité hmm. donc ntango navandisi esprit na nga navandisi makambo na yango cela veut dire j'ai des projets à hmm. faire donc makambo pene ezali alors makambo yango tokosola yango boye te faut avec de de preuve de preuve ah, donc makambo esali moto omona ndenge tokoya na répétition okuta mpena makambo yango nde eza namoni mpena orchestre evandi bamusicien evanda nango donc pour vous dire que non naza koya na baprojet oyo ngai nautai nango libanda et puis naolakisa yango na monde quoi voilà c'est un peu ça merci beaucoup adjani sesele onga abengaka archibishop lelo oye oye mboka na yo pendant 5 ans passé ozalaki libanda mboka eloko nini oyo okuti oyo moko ntango ozomonaki na monde ya musique congolais évolue oyo otikaki te na monde na biso eh, na monde ya musique namona nga rien oyo okuti ta mosusu ya sika oyo otikaki te eza nango kaka nde tozalaki nde ka mambango ezokende hmm. Ya sika eya te. Ya sika eza te. Ate mpo baleki oyo babimi yo olobi. Ya sika moko eza te. Baleki wana baolanda lokolo na biso. Lokola baolanda ya biso, biso tozalaka na chemin oyo tokokende yango, bango mpe bazalaka na chemin wana. Rien ne change. Eloko ya sika eya te mama. Ok. Merci beaucoup Adjani. Lelo tomoni lelo bana na bino bakoko babimi na nsima leki na bino bato kwa bafabrigaz e bato kwa baibrator e babina filet musique ntango yo okuti bango baza au top lelo bazosala mosala na yango bien okoloba un mot à dire na bato tosatandaka te ke lelo mpe bakosala fierté ya musique na biso lokola leki na yo bina filet. Mpona otieka bina filet, otangi deya baleki yango bakomi misato déjà. Vibrator, bina filet, Patrick Beka, mais surtout babimi mingi kaka na petit frère na bino Fabrigas Maestro. Po auta une école de formation, yango fo abimisa mpe bana oyo bakozala mama bafaire. Pour moi, je l'acclame toujours, bacontinue, nga na kobetaka maboko. Malgré, courage quoi. Malgré Adjani aye na retard, est ce que kosala mpe exploit oyo maestro Fabrigas asali na musique? Retard ezalaka te na ndule. Fabrigas awuti na école oyo biso tozalaki, yango apesi mpe makambo ndenge wana. Voilà, donc mpo na nga na bakoko wana oyo Fabrigas abimisi wana, je l'acclame toujours, naobetela bango kaka maboko na oyo bazosala, basi balandi lokolo ti. Opromettre bafan na yo nini par rapport ya orchestre? Te, mais fan na baotika kozala desi te. Bafan no Soda pena oyo atelemi pena, soda nde navandi bo, vrai soldat. Ozala su te ke tovandi kaka boyo, Adjani ake na ye lisusu. Bota nake na ngai, nake na ngai le mosusu makambo moko boye mpo na bango mpe kaka ti nake mpe mpo na kobongisa libanda mpo nazonga ndenge ezalaka a mpe na kovandaka pour du bon te. Yo oyebi, naza na temps mpe nakokende mpe mwa un mois, nake mpe mwa 2 mois, naza na nga 6 mois mpona évolution ya plan. Donc voilà, kendanga bongo. Oassurer bafan na oyo balingako mingi nini par rapport à orchestre? Jamais bakozala déçus. Ntango naosala makambo oyo, naza soutenu na bafan na nga oyo balingaka ngai. Donc c'est pour cela naobi ke no bakozalaka déçu jamais. Donc makambo ezosalema sous contrôle na bango, donc ils sont mpenza ensemble avec moi. Donc voilà. Parce que toyebi ke Héritier basala baorchestre, baFerre Gola, lelo soki tobakisi lisusu un plus epa Adjani Sesele oyo bato tu bazolanda, bayebi ke Adjani asala mosala ne bien na Wenge Musique ya Maison Mère. Lelo assuré bamélomane na bonne musique, bazela album. Bazala tranquille, bakomona makambo ezoya mpona bishop, bakosakela. Oza mpe na idée opréparé comme album? Wana ekozanga te, surtout yango nde sikoyo makambo ezanga nango ndeni. Ça sera pour quand? Bon, nakosola yango te, mais c'est à bientôt là. Obengana susu, toyeba ndenge tokosala makambo wana mpe na koannonce na makambo yango ndeni ekende. Ok, merci beaucoup. Merci les dieux, un grand merci à Bruno Loubi Kambonga propre, pourquoi pas Yaouli Moucheni, code mondial, donc toujours là derrière l'actualité. Adjani Sesele, tout le monde qui yo, ozalaki libanda, oyaki, mais ntango oyaki, oyaki na projet moko ya dynastie, évolution ya dynastie ya collègue na yo, ya frère na yo Ferre Gola, oyo bosalaki projet ya dynastie volume 2, ezokende ndenge nini? Non, ça va, nga naza toujours kaka na bapréparation nango, parce que ti nayaki na image nango, mais du coup mwa contre te eyaki epai ya misa na nga Gola, mwa contre temps. Yo oyebi kaka makambo yango, j'espère oyebi makambo nyonso ndenge se passaki quoi. On n'a pas de choix, toza toujours balle à terre jusqu'à ce que non aya mpe awa tosala makambo yango nde esenga. Aza déjà libanda, donc bozocontinue kaka projet na bino? Projet eza normal. Moni eloko babengi contrat, tokosola yango une fois, nga na maîtrise yango toujours na tête. Ah voilà, donc mpo na nga espoir wana ezali toujours, makambo wana ezosalema. Maître mo voix moke. Donc c'est ça que je lui ai dit maintenant, mpo na nga espoir wana ezali, makambo wana ekosalema. Tandis que frère na yo Sele, yo oyo touti kolanda ye, ateni bapropos moko ke aja na oyemba na dynastie te, par rapport ke babengaki yo pendant longtemps, onégligeaki na yo. Abengai ngai, ye moto abengai nga mpo ye aza nani? Ese makambo anga na Ferre etali ye. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Hosanna. Mingi balobaki ete Seigneur Jésus-Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosala kala. Yango ngai mpe nayebisaki ba oyo batambola partout, baluka ba délivrance, bamata na ba avion, bakenda partout, ba délivrance esimba te, boya epai na Seigneur Jésus-Christ nde bokobika. Bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance, babiki. Bino moko botala ba témoignage. Nga frère. Frère na bino na kati ya Irlande, nazalaki na ba blocage, ba porte tout ezalaki ferme. Mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse, makambo tout efongwami, nasombi de ndako, ba pasi na nzoto esili, changement ebele esalami na ba aspect nyonso. Nzambe ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu, nga mama Jeannette en tout cas nabelaki tension makasi makasi, nayokota na YouTube nakutani na Ozana pasteur Moïse abondeli mpo na nga bandeko le même jour nakei pa docteur na nga atali nga tension nyonso esili bilo nyonso banda asala nga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clemence na Paris. Naye kotémoigne monene ya Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Nazali na problème ya mwana, mwana bande koloba te, na bande kokende na orthophoniste. Donc badeklaraki mwana comme handicapé akoloba te. Mais ntango naye baye kolakisa nga papa Moïse, papa Moïse alekisi mwana délivrance, lelo mwana na nga akomi loba. Naye kotémoigne monene ya Nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai. Nazali na problème ya mokanda, trois reprises nazwaka ba rejet na ba raison moko eza ata na sens te. Lelo nakomi mwasi esengo, nazwi mokanda, nazwi mpe mosala. Donc yango naye témoigne monene na Nzambe ya Ozana oyo asali na bomoi na nga. Tokanga na Nzambe oyo. Nalobaki deja awa ezali terminus. Bosabone na Papa Moïse Prophète TV na YouTube. Nazosela bino na moto. Mais ye mikolo quand même azozala mwa proche ya Ferre Gola. Être proche ya motu, c'est pas yo motu wana. Donc mpona koyoka le mosusu, mpona ngai wana eza ba bêtises. C'est vraiment des bêtises parce que lui-même, le mec en question, atikala osola makambo wana te. Soki oye mwana wana osola ngo bongo nde. Peut-être eta mosusu ayoka ye kaka na mwa sese wana ezolobama, Ah, parce que na sese wana, donc, Ferre moto ayebisi ye. sele oyo akoloba Na likambo posé kaka Ferre pamba moto bongo ayebisi te. ye. Ça reste à vérifier. Voilà. On a sikoyo fo kosola na ndenge na bino nde bosolaka, mais je ne pense pas. Mais ntango sele aleki alobi bongo, est ce que yo ozwaki contact, osololaki na Ferre Gola mpo oyokaki okokende? Nazwa kutu temps wana te ya kobenga, parce que Gola aza mieux placé ya koyeba makambo wana. Alors moi, nakoadresse direct na moto abimisi babilobaloba na ye. Voilà, ouais, nakoyebisa ye mbala mo, parce que c'est pas lui le promoteur des choses, eza ye ta audace wana ozwa yango wapi. Wana bamanque ya respect. Nga na mista na ye ta, mpe na otika kozala camarade na ye ta. Yo na sele yo? Naza misa ne te, mpe nakotikala kozala camarade na ye te. Depuis tobanda makambo na biso ya bamusike yango, tozala ensemble te. Nazala camarade ne koteni misa na ye ta. Mais bozala quand même bacollègue, boyemba podium Collègue n'a moko, rien à voir. Boyemba. Yo ndenge ozala na bamisala osalaka, bakotutisa bino 10, oyeka osala boulot na okei na oti, tel que moi je suis na ye, nasali mosala nga, nakei ya nga na camarade ne ta. Yo botikala kovanda ata na sele oyo boye te? Tokovanda mpo tosolola nini? Bomela ata mwa mai na Tokomela sele oyo nini? te? Tokomela nini? Tosolola nini nga na ye? Donc ti bopasa batemps nyonso na Wenge Musica Maison Mère wana na frère na osele oyo, Gloria, botikala kozala on change les données. Tu parles pour moi. Ok. Faut jeter babiloko wana. Donc ça n'a rien à voir. Donc yo omona nde nango oloba te. Problème nini bozalaka nango na ye Nana. avant makambo ya dynastie na sele oscram? Nga na selo toza na problème, mais ayebi ye place aza, ayebi aucun problème. Si tu peux lancer un message à ton frère Ferre Gola par rapport ya bapropos ya Celeo Scram contre yo, propos ya, par rapport à dynastie. Gloria, na osala yango te. Parce que toyebi ke Ferre azolanda biso. Na osala yango te. Tant qu'azolanda, akocomprendre que pourquoi naolobake na osala yango te, parce que moto aza na posa eloko na ye ezala dur, parce que initiative wana eza ya nani? C'est pour faire Ya Ferre Gola, oui. Bon, eza ya Celeo, parce que Celeo azwa les devant par rapport à quoi ya koloba n'importe quoi, en plus na télé. Ozomona yango te, eza bamanque ya respect. Aolinga sikoyo mpona aloba neti nini? Alors oyo azoluka naloba, naozela ye kaka azonga lisusu, akocomprendre makambo na oyebise na ville mosu, akolapa ngai. Donc voilà. Aja nazoconfirme biso ke na dynastie akoyemba toujours. Soki nakoyembaka te na dynastie yango, moto akosola yango ezaka Ferre. Lokola ye moto azwaki makanisi akobenga nga lokola na moto na yambo, c'est lui qui m'a appelé. Nga nayeba baprojet na ye ta, baprojet eza ya ye, mais ntango apropose posé, voilà, tosola yango atanke bafrère, tozalaki place moko. Depuis sele oyo asali video wana, yo na se na we na frère na yo Ferre Gola, bosololi te, bobengani te? Tokosolola nini, mama? Parce que ye ntango aosala yango, outi oloba tout à l'heure. Pire petit na ye ti. Bozala ni à tout moment tomona ba vidéo. Makambo oyo azosala Ferre ayebi bi ayebi te. Soki ayebi te eza na ba agent oyo bakoinforme ye tala motu moko aza pembeni no makambo azolinga acréer. C'est ça. Alors po ye moto abenda ye matoi bien parce que le mosusu ambwa na ye so abendi ye matoi akoyoka. Ça n'engage que bango. Ok. Ouais. Ok, merci beaucoup. Merci à Gianni Cecele. À Gianni Lelo, lelo nini polémique mo ezo régner na toile na biso ya réseaux sociaux à propos ya 5 bons chanteurs. Tomoni propos ba propos Ferre Gola lobaki ke na Congo awa 5 bons chanteurs lokola ye baza te. Et laissez moi ba collègues na bino ebele oyo tozomona neti frère na biso Lacoste, Didier Lacoste oyo esalaki ye mwa mpasi komona Ferre Gola koloba ke 5 5 ba chanteur ya bien na Congo a lokola ye baza te. Yo moni ba propos wana ndenge nini? Parce que choqué ba, ba collègues na bino ebele. Y compris na Lacoste, na Didier Lacoste aza moins un peu touché. Aza un peu touché na nini? Ese balobi ke ye baleki ye, ese aza chanteur makasi na moko. Balobi aza grand chanteur. Aza grand chanteur te, aza eloko te Lacoste wana. C'est la Lacoste aza chanteur. Tant otelema liboso wana na kati ya maison mais Lacoste azalaki chanteur. Mais ye moko alobi ezalaki ye. Ye akoloba parce que eza ye. Mais botuna yango nde sikoyo ba public ba expliquaka bino ba grand chanteur na monde. Tant biso tozwa ba 10 sur 10 ba pure petit vie na ye azalaki wapi? Ba acclama ye nini? Ba afficha ye neti nini? Ah. Ntango moto alobi ke non, c'est un grand chanteur. Azomona bango te. Ça n'engage que ye. Okotika na oto odéclarer mpe yo osala neti nini? Ye Lacoste wana. Ah, basala ba inspiration lelo etikala ba archive. Inspiration, bana mike bayebi yemba yango te. Ye osanga inspiration. Bakemela bakisi baomela papa. Pardon? Bakende omela bakisi baomela wana mpona santé. Bana baomela bakisi. Oyo ozosola nanga wana. Odile Lacoste amelaka kisi. Donc anti nga nde naza boye nakogarde taille na nga te nakóma lokola elephant bongo. Ya na sens. Toza watai, toza. Toza. Toza, tojali. Papa, maman, elenge mwasi mobali, mpo na kobongisa nzoto, loketo mpe taille, kotelemisa oreya papa, ebongo biki ya maman. Voici maman Nicole Malonga, la patrona, avec de produits 100% bio et certifiés. Apétamine, pour avoir du volume musculaire fessier, du muscle pour les hommes. Suppositoire Toza Wataï Vita Plus, grossissement des hanches et des fesses. Pommade Toza Wataï 100% bio pour le sein et les mollets. Awa eza likambo ya poitrine perpendiculaire Léo. Toza wa force pour grossir la troisième jambe. Traitement de l'hémorroïde, faiblesse sexuelle et éjaculation précoce. C'est Lola na c'est Lola. Pour plus d'infos, joignez maman Nicole Malonga la patronne sur plus 33 60 550 23 18 sur Paris 18e. Bayibi outillage, ma bosani artisan. Baby Nabi. Bon baby. Obetela nga masolo ya bato banoa. Balobi yo kozwa, on dirait yo kozwa ovivwa mwana ba ba vocal na ye ba nzembo na ye na kati ya maison mère. Ti mokili ekufa. Ti mokili ekufa. Ya kozwa na eloko apesa nga na vie na ye. Na mongongo nini? Et puis na nuance nini nga na koyemba ba biloko na ye? Na nuance ya virgule. Virgule na makambo wana ezalaka te, otengama monoko mama. Ezalaka te. Yo sanga virgule na makambo. Virgule eza makambo ya orthographe. Point d'interrogation, mwa virgule, esalaka mwa bien na makambo yango na ba phrase. Oyebi ti. So lelo olingo tia, soko lelo olingo tia ba bon chanteur na kati ya Wenge Musica Maison Mère nde bozalaki na attaque de chant wana. Okotia Didier Lacoste na position nini? Naza kuna temps ya kotia ba grand chanteur te. Question wana le roi de la forêt moto apesa yango déjà. Asi aloba yango. Ntango aja nazoyemba boye bayebisi ye 10 sur 10. Naboyi naza na ngambo lilita ya mobola eke sala bolingo etambwisi nga moto mpo na yo Frédéric ekesenga na yo tolakalaka bolingo ya mosisa oyo elenda e plaisir okomi kosala nga Denis Delanda Matis Kimbambi e Lambi Betula ema 10 sur 10 pire petsa vie na ye. Yazwaka nini? Soit disant bayemba biloko na ye. Azwa nini? Surtout yo na maison mère oyo orenia nde na biloko na ye. Wana ba problème hein. Na okomisa moto ya motu lokola ye. Nga na koyemba biloko ya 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 Didier Lacoste. Wana perroquet tuberculate. Oyebi te. Abi timbre na ye wana moto akosala. Azala na timbre te na vie. Nga leo nabimisi ba Gianni Sesele na monde na ndenge chant. Aoleka azoyemba, bakoma kobenga Sesele, bakoma kobenga ye Ajani, bakoma kobenga ye Bishop. Ye aza na motu oyo akobimisa na monde na nkombo na bango ya famille elata kuna. Ah. Kombo banani? Oyo ya ngai Sesele. Bamise boni na monde oyo nayebi te, baza même pas dans la famille, baza nango. Bongo ye sikoyo soit disant soki Mambweni, baza na Mambweni kuna na nzela, ye kombo na ye Mambweni, soit disant Lacoste Mambweni azalaka, aza te. Tandis que ye abeta banzembo ecartonna oyo eleki même banzembo oyo selon ye ndenge alobaki, bako comparer jamais Vita Imana na Inspiration. Vita Imana? Vita Imana oyo Ferre Gola yemba. Ferre Gola yembaki yango na Maison Mère. Bongo Inspiration eza neti nini? Ngai nayebi yango ta, mais Vita Imana nayebi yango. Oyeba yango no ndeni? Oyebi yango? Yemba yango no. Nakanisi oyo oyebi ebe Inspiration te, nzembo ya Didier Lacoste, natikeli yo mokili elingi, oyebi yango te? Alozwi eloko wana, obalansa wana Vita Imana ogola yemba, oya mitema mabe. Toya mitema mabe. Oya mitema mabe makasi. Ah. Vocal kutu osala esimbaka te na mokili. Vocal nini? Nga nayebi. Vocal na asala Lacoste. Oh, yebisanga vocal oyo asala na Maison Mère oyo bapesa ye titre nango eza nini? Ya Jani eza nini? Toyeba ta. 10 sur 10. Pire pesa vie na ye, njili ekweya te. Na otanga mosusu te, natangi kaka 3 titre. Lelo tomoni Wenge Maison Mère, bino na bino bafrère, bacollègue, mwa boyokani eza te, unité eza te, bosangani eza te, c'est à base de quoi? Wana yo moto olobi. Ngai nayebi ke biso ndenge ve nso nafandisa biso, ndenge alakisa biso, tozalaka na boyokani ya dega, toyokana ya dega, mama. Ajani, na Maison Mère bozalaka babonne terme na bamusicien nini oyo bozala na bango? Bango tu nazalaka na bango pepele. Tokotanga bakombo? Tout le monde nazalaka na bango bien, baya Jaki, bababi Ndombe, baFerre Gola, Héritier Watanabe, comment, Serge Mabiala, donc bango tout tozalaki na biso pepele. Seleo mpe tozalaka pepele, petit na ngai ti pepele. Mais j'ai pas compris na makambo nde mwa azosala badélire na busoba, alinga manke nga respect. Alors moi j'aime pas, balinga moto amanka nga respect te, parce que nga mona asala yango te. Respect eza réciproque. Ntango yo moko mokende na nga bongo, moi je suis responsable, mama. Nofanda boye, bana na nga na ndako, bajeune fille balobaka ke non, papa na intel neti kaka na ndeni. Merci beaucoup Adjani. Naozwa vraiment temps mingi te parce que nakuti yo na moment répétition, tokozwa temps lisusu ya kosolola. Lelo affaire Stade de Martyr oyo lelo ezotoka, tomoni lelo le 29 octobre, frère na yo Fally Ipupa akopreste, tomoni mpe Héritier Watanabe alance date, tomoni Ferre Gola. Toyebi kajani mpa koyaka kaka komona, laisser le temps. Donc komona bapréparation wana ya bafrère na yo na Stade de Martyr ezosala ndeni par rapport ki ya stade? Esalanga zuga, esalanga mpena zuga, naosepela nango. Ok, tomoni Fally Ipupa obeta le 29, osoutenir ye? Eza normal, eza musique ya Congo ti, musique ya Congo, lokumu na biso ti te. Moto na tembe aza na bango mpe wana. Héritier Watanabe. Ye wana moto na tembe, Goga. Tour de contrôle. Goga ye wana, quand on bouge on bouscule. Barelation nini ozalaka nango na Héritier Wata? Wana c'est mon frère, c'est mon jeune frère, il est tout pour moi. Dernier fils de Wenge. Kodia ya papa. Oh, yo nini? Kodia ya père. Oyo po appuyer kombo wana. Makasi. Akombo wana bato baolinga ngo te. Olinga ngo te na ndeni. Apprécier l'homme à son époque, l'ingratitude est condamnable. 5 ans, maman Gloria, bakango 5 ans, moni prison na makala wana, olia fungulea ingratitude. Me babi koni ewumelaka te. Yo moto oloba, oyeba ye babanda na kodia, bakufa na kodia santa to moto mbele. Wana mpo na Héritier. Aza nango Goga moto na tembe, ye wana papa Neritiana. Vraiment. Je te salue là où tu es, mon frère, toujours. Ok, komona lelo histoire ya dernier fils oyo elezaki bato ebele, tandis que Werrason abengaki Héritier Watanabe dernier fils, mais bato ebele basepela ye nango te. Te, basepela te poani? Parce que babi moto azali. Flash Info Magazine édition spéciale à sa une. Fifi Masuka Saini, le catalyseur de la vision du président Félix Tshisekedi au Lualaba, la meilleure élève de l'école du peuple d'abord. Jean-Mike Samba, le JMK de la presse, le président de l'UNPC Kinshasa exhorte le professionnel de médias à soutenir le FRDC, mais aussi les institutions de la RDC. Édito de Jean-Marie Bassa, Fifi Masuka, une femme qui a su affronter les obstacles pour produire le résultat à l'honneur de la femme congolaise. Pour l'éditeur, la gouverneure ad intérim du Lualaba incarne l'image d'une femme au courage des hommes qui a relevé le défi au Lualaba. À lire également dans le corps de votre magazine, remaniement du gouvernement provincial, 10 ministres et 8 commissaires généraux pour gérer le Lualaba. Autre titre développé, Fifi Masuka Saini à la rescousse d'une femme non-voyante. Dossier Lualaba, modernisation des infrastructures routières au Lualaba, la route Kazembe, prolongée l'avenue de Pin, complètement asphaltée. Infrastructure religieuse au Lualaba, également exploitée dans votre magazine, les domaines marial a désormais sa plus belle robe, grâce à la bonne volonté de Marie-Thérèse Masuka Fifi Saini. 24 pages qui vous placent au cœur de l'information, 24 pages qui fait de vous le premier à être informé. Pour toute information, visitez le www.flashinformationplus.com. Dernier fils eza Ferre Gola. Ferre Gola azalaki dernier fils na Wenge 4 x 4. Héritier Watanabe moto na tembe Goga. Moto ya mbongo ya famille. Moto ya mbongo ya famille wana. Famille na biso maison merde. Mwana suka na biso ye wana. Ye wana. Bato ya mbongo baza ebele. Tika polémique. Nayebisa ko tozalaka même moral. Moi liloba ko mpe nso nalobaki yango nga nako confirmele bango nga naza ya yambo. Moto ya mbongo ya libota ye wana dernier fils na biso na kati ya maison mère ye wana. Moto ya mbongo ya wenge ya famille ya maison mère. Ozangisi nga na merci beaucoup. Toyebi ke ba Ferre Gola ba mpe bato ya mbongo. Moi je parle de maison mère. Okay. Ferre Gola akoma na ba engagement na ye. Okay. Donc na kati ya mouvement wana te. Aza na ba engagement na ye, na ba gaulois na ye, na ba gauloise na ye. Mais là maintenant je parle de héritier Watanabe okay. sur maison mère. Okay. Donc ye moto ya mbongo na biso ya famille. Okay. C'est lui non? Ok, merci beaucoup. Tokomi na biso déjà kokoma na suka émission na biso. Adjedje Cecile na génération na bino par rapport à évolution ya musique. Soki toyebi to placer ba numéro 1 na musique na biso lelo na génération na bino nyonso ya musique congolais okotia nani oyo vraiment oyo azopesa mwa espoir na musique na musique ya Congo ndenge ezo évoluer surtout na génération na bino ya ba Wera te ya ba JB te génération na bino nani oyo vraiment ozomona ye ke azopesa mwa espoir ya bien par rapport ya musique na biso ya Congo. Te mais biso toa bana ba formateur, touti ba formateur. Nous tous topesa makambo. Mais parmi boza tous bopesa makambo ezalaka kaka na moko alekaka par rapport ya baninga. Soki nalobi oyo koloba naloba. Eza logique, eza logique. Te wana tokosola ngo. Eza logique. Okoloba pe ke okoloba pe ke eza héritier eza eza par rapport ke tozotala bato bazopesa mwa espoir na musique oyo bazo évoluer bien oyo oyebi. Ils sont nombreux, presque biso tout. Hein. Gola opesa makambo. Totie na maison mère te na na musique na biso nyonso ya ba musique na biso nyonso ya Congo. Na Congo? Ah. Okotanga ata moko mibale. Te. Otanga te? Ok, merci beaucoup. Tokomi na biso déjà kochite na suki émission na biso. Mon nom, il y a, y a mot de la fin, bato balandaki yo, bato balingaka Gianni, bato balingaka musique ya Gianni. Si réellement, soki balingi bazwa yo, répétition. Ok, nga mpona kozwa nga répétition, gloire ozwi nga awa. Mais toujours makambo na nga nyonso ezalekaka pa ya Héritier Mvuki, big manager. Okay. C'est lui mon manager. Donc, nyonso oya nango. Ntongo medi pokwa, il est là, bien assis pour na oyeba makambo nini ya kolandela ba makambo na nga mouvement. Donc, on est ensemble. Là, je salue mon colonel Patrick Kyungu, le général major Christian Karibou, mbote na bino, bakonzi oyo yanga toujours bazo soutenir Bishop na ndenge moko boye. On est ensemble avec vous. Nake na Panama, Jess Lutete, toujours ba salutation place ozali. Donc on a des répétitions et comme mission, Ok, voilà, merci et comme beaucoup. répétition na émission. Merci beaucoup. Ouais, Adjani, je c'est le marin na yo Zao. Ah. Donc à l'heure, à l'heure, répétition, mais tu reçois temps. Ya kosolola makambo tout bien. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. C'était bien moi, la vôtre Gloria Bongo, nazalaka kaka derrière l'actualité. Donc bomoni bino moko, pas de commentaires. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Congo Température TV. Congo Afrique Elengi Télévision, partagez la vidéo parce que ah, Toyara toujours derrière l'actualité. Merci l'équipe technique m'accompagnait qui a derrière moi mon caméraman Richard Tessa. Merci à l'œuvre de Gloria Bongonda surtout. Merci na bato nyonso balingaka Afrique Elengi Télévision. Restez scotchés, branchés comme d'habitude. À la prochaine numéro. Je vous aime. Bisous, bye. Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba, Okamba, Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.